Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. En tout cas, vidéo Oyo Zapona Frère Nabiso Oyo Otiko Tika Biso le Bukabuya, Pe à son âme, Pe condoléances à toute la famille biologique, en tout cas, Pe que son âme repose à Pe. Nago pesa na bino bande konanga ipe balangi nanga ya chronique dinet TV oyo bande de partout oyo bezali ozala na ba France na Belgique na Toronto Ottawa Quebec Montréal bino tout en tout cas na pesi bino bambote bana États-Unis mobimba na pesi bino pe bambote a trop en tout cas on est ensemble bana Europe so na ziba France Belgique ba Allemagne wana Norvège Suède toza na Finlande na zana oyo bana Suisse en tout cas merci na la Grande Bretagne pe na Irlande en tout cas bino tu na pesi bino bambote côté Chine pe na Bosani bino te bana Australie bana Océanie Congo ebungisi moko ya ba meilleur guitariste de tous les temps le Bukabuya ya quartier la terre kala en tout cas auti kotika biso makambo komi kopela makambo komi koma compliqué pona makambo pona liwa ya ndeko na biso wana alors na lingi na pesela parce que za ndeko na biso il faut to lobela pe bato ya communauté nini nde famille na ye esengi pona kotia kimia na kati ya makambo oyo na kubandana na batu na bino batu ya Europe s'il vous plaît na Congo soki mutu akufi il faut to lukisa kaka raison soki mutu akufi il faut ba rezoe za la kaka eza na batu bazo olompaka ta ke lolemo akufi na sida akufi na kase ya bino nini bandeko na ngai mutu akufi nanu akufi deja na tanga bakoko docteur Zalaki Boye so muto akufi batu bakomi na somo na mawa to komi ko souhaiter ka ba message ya condoléance mais lelo so muto akufi e komi sujet ya débat e komi sujet ya batu ya YouTube e komi place ya kulukela mbongo pe place ya songi songi ça ne se fait plus comme ça il faut ko sala ko tozo ngana nu batu famille na yena niveau à Montréal balobi muto wa benga te batu ba ya te bino ba congolais bokomi kozwango dire ba problème matanga ya mutu soki na lobby mutu wa ya te pourquoi bokomi ko forcer makambo lelo toza na système ba corona eza ko amrier bato baza ko boya bato basanga na ebele yango famille na bang famille alebuka boya ba décidé bato ba ya te batika kaka makambo ya famille restreint kalawana où est le problème. Avant à Koufa, combien de personnes basale ko kende ko tala ye? Azalaki malade, combien de batu basale ko kende ko tala ye mutu te? Mutu ata moko te azale ko kende. Lelo mutu akufi, bilobela e komi ebele. Oyebi pe, oyebaki état de malade na ete, oyebaki état de santé na ete, oyebi ka oyoka e mutu akufi, me obandi ko lukisa problème. Miso ba Kongole, to fungola miso. Lelo ba pasteur ba kangi makambo komi likambo na bango. O azalaki boy. Akufaki boy. Ba memaki, ba bomiye. Yo zalaki sika baza ko mema molimo na ye. Yo zalaki sika baza ko boma ye. Soki mutu akufi. Bopesa nanu respect na famille na ye. Bopesa respect na bana na ye. Bopesa respect na grande famille na ye. Soki akufi na maladi, ya yo nini na kati. Soki babomie yoni ni nakati makambo eloko toza nango muto akufi to luka ndenge okundae na kimia soki oza na message ya condoléance pesa bango soki oza na message soki ya nini akosalisa benga bango salisa bango me biso tozalaka pe to contribuer akate tozalaka bilobela place ya matanga ekomela ba congolais place ya sac place ya ba critique place ya kotongo kubatu. C'est ça les Congolais. Si la famille na ye baza déjà batu ba meseni kotoyo, balingi ba vivre système ya kotoyo, balingi ba sala makambo na bango na système ya kotoyo. Bino bolingi nini? Toza na mutu oyo auti kokufa, mutu auti kotika biso. Message yo, le plus important message na minute oyo ekozala, pe ya son âme,
pour réconforter famille naé, pour réconforter bana naé. Mais bino bokomi wana kosala ba polémique. Pasteur bazui yango pe sujet comme sujet na bango. Bato ya YouTube pe bazui et comme sujet na bango kolokia kolokisa ba vieux na bambongo. Yoka ba titre à l'okuta et comme déjà ebelé na na ba réseaux sociaux. Congolais to fungola miso. To fungola miso to zonga to tozala ka pe ba tozala ka pe ba. Bon moto ekota nanu na mutu na biso. Muto ya sali sa déjà asala déjà quelque chose na Congo. Uyo olinga yango te asali sa déjà bato. Lelo zana bato baza ko sala ba répétition, baza ko milinga, baza ko mika ba interpréter ba makambu na ye. Ba œuvre na ye, ezana bato chaque jour baza ko meka ko konini ko sala ba répétition ya biloko na ye. Atiki déjà trace na ye na ba quartier la te na académie atiki pe ba trace na ye. Sikabino boza ko bosa na makambu yoso eza ekomi ka makambu ya critique. Papa ou Mbakoufa qui? Et comment que ma cambo ya kiss? Ba menye, et pas boye, ba franc-maçon, bino bozanga ka makambouke. Otika la jamais comment na mouta koti franc-maçon, otika comment na te mouta zandoki, mais bino kaka, kofi mouta boumye. Mo oya sali boye, mais botika ma cambouana, botika ma cambouana, soki ozamu tiapo, salisa. Pona place ya matan ange, nantatango ya pasine ba mona ka moutou, moutou ya moutou malam, soki olingi ko salisa. Benga, pesa bango numéro na ya e-transfer. Senga bango numéro ya e-transfer bango pesa ya opese bango mbongo. Soki oza na posa ko salisa. Soki ebembeke na Congo, bango zala na posa bambongo wana. Soki olingi ko salisa, salisa. Soki olingi te, fanda na yo, bako se debriye bango moko. Botika ba makambu ya pamba pamba oyo, eloko muke ekomi bes. Eloko muke ekomi bes. Mutu aza na France, aza na ba Europe kuna. Atika la pe komona yete. Tangi kaka na internet, sote ya yoki lebuka boye akufi. Alali ya bandiko kreye bezi moko boye. Amemi yango na ba rezo sosyo boye. Mutu na muta komi komi luke la kaka makamu. Eza na pta oyo, taya boye. Eza taya korekoforte fami. Taya korekoforte fami. Makambo za kuchana rezo sosyo, eza kosali sa fami yete. Boza kopesa bango susu ba mawa. Babungi si mutu, olebo rekoforte bango, boza kukoti sa bango su na mawa makasi. Her boza kolobake, babominye, akufi na nini. Bamaladi obino boyebite, yangonde boza kumimana barizo suse. Mutu ata moko te atikala kumona eti na nini na hospital. Bomoni ete, mebino bozo me masango. Azalaki deja boye, azalaki deja koko. Memsoto mutu azalaki maladi panda a long moment. Bolingezo la kaka na bonne santé atabino moko akuzala na santé kitoko te. C'est normal pona mutu nyoso yo mutu za ko critiquer mukolo ko kufa yango peta musu ba komemeloka ka makambo ata soki okufi na tana yo ba komemeloka ka makambo kufa ki pe na maladi tamusu ba bomaki yo biso ba kongole foto e ba ke tolinga tolinga te ozala bonne santé ozala bonne santé te ozala riche ozala pauvre. Biso tu toko leka na apele ya liwa. O linga te toko leka na apele ya liwa. Oza la maladi te. Eza la makambo bonganga. Eza la makambo kia kisi. Eza la soki ndenge nini. Eko komelo na aksida ya mutuka. Soki lelo mutu akufi na aksida ya mutuka. Eza la ki ba kisi ba plana bango. Soki lelo mutu akufi na mbete hopitale. E ba yeko memaye. Soki mtu akufi na nini, akufi kaka na ndaku, soki na musale loko moko sale akufi, motife tujuru na kominote kongolezi e kuzanga te. Wana nyoso, kuzanga ba aktivite. Yangona zako sepela na batu, ba generasyo ya sika, oba zako bota malibanda, ba komportema ya nini ya kominote wana bazana ngote. Soki bomoni ya sika kominote ya muki ya kongolezi, kominote kongolezi ya mukeza, organisation za la kamie ke communauté ya munene parce que communauté ya munene za ba congolais ya kalawana ba congolais ba sala kate ba congolais songi bango tu ba congolais ya villageois ba congolais donc ba catégorie nyo so ba village ya ba congolais ba kuta na kawana et puis désordre bandi en même temps mais faut to changer système parce que makambu ya ko loba kabilobela siri ba sijo to yebite. Eko yako krele bino ba buenemi ya pamba. Bato baza kolo ba kufi par exemple na sida. A memta eza sida te. Buwebi kanda oyo mwasi na iswati bana na iba kuzala nanguwa pona bino. Akufi na ndenge ya bie. Akufi na ina hopital. Akufi bie.
Batu bakomi koloba basundola en hôpital. Hôpital ya Canada basundola penda mutu. Hôpital ya Canada eza la clinique place nyoso eza na standard moko. Mais mutu ayebite telema ke atikala ko vivre vita musu ya Canada te soit ya poto te milobela. Mutu ya Europe tamusu na France wana ou bien Grèce. Système médical na bino eza différent na Canada. Na Canada oza la riche oza la pauvre biso tout oza na accès gratuit na bananini na banasoins médicaux. Sika ye bakende ko sundole ndenge nini hôpital basundola ki e wapi bino boza bilobela botika biloko wana eza na sensité muto akufi bo accompagner nini amena ye na kimia molimo ne pe mana kimia sika bakukunda ye se seul message otoko ki ko pesa na famille na ye en tout cas pona ngai ba video nangeza kamukuse na sukele awa à la prochaine.